Milelo na milelo eza pasi pe mawa na mboko ya Kinshasa. Awa toza na commune ya Matete, juste na quartier de Bonhomme bisika nini babwaki bebe ya mobali ya kitoko boye papa Stone na motema malamu alokoti toyoka. Donc je me demande est-ce qu'il a mangé la nuit, il s'habille comment, il dort comment, il vit comment. En tout cas, nous sommes Lokola aza ne célibataire akei kotika ye na orphelina ya Bibwa bipa inini bakozwa encadrement ya mwana ndenge sengeli. Ah, yo moko mopanzi makolo, yo moko moyoki bilengi, après pas sezongeli bato msusu. Ba mama ya boye vraiment. Est-ce que kobota lisusu?